site nini oyo site nini ko Kongolegi ko fiba bonbon Grace Mbizi la sexy bato balobaki mingi pona Grace Studio NC bato bafingaki mingi pona Grace la sexy so kitoko mama ya kotale la sexy Dimitri Balodore ya kotale la sexy Ale Django ya kotale la sexy Eriche Scramé ya komone la sexy Viena ma César Magic Clé mama ya kotale la sexy chérie ya kotale la sexy badougou ya kotale Martin Kapika Tracy Pro la même magique la famille Mbizi non cible mbote na bino donc bana poto bana partout bana États-Unis bana Europe bana monde entier y compris bana RDC donc ba congolais au bazala awa na ba congolais diaspora on atangi na non premièrement avec beaucoup de politesse que peut ça mbote j'enlève mon chapeau donc mbote na bana poto. Premièrement, non, peut sabino merci beaucoup pour na appel, pour na message de vœux, pour na soutien à bino pour na anniversaire nangai, ça j'en passe. Mais sur le long na bana poto, moi personnellement, grâce à mon passeport rouge, avec tous les respects que je vous dois, papa nanga, maman nanga, grand frère nangai, oyo bonziminga, obo fungolinga motema na bino na adhérer sans audience. Excusez moi mais la banane de la presse passeport rouge na les karaté na micro tout na caméra sona na likambolo bati nana loka journaliste écoute te loka ba film sous moko boy ba sitoche rien à faire à la mukika na tango azu micro azu caméra a comme koloba. Moi quand je passe sachez que grâce à mon passeport rouge sokaleki sous moi il y a quelque chose. Il y a de cela quelques semaines passées, Naouta qui peut répondre une insecte, voilà, non ben insecte parce qu'il y a un insecte, oyo a touché patron nanga grâce Mbizi. Moi tellement grâce Mbizi a patron nanga na loba qui ont déjà moutonnion surtout a touché grâce Mbizi le bas à la poto, soit à la kana kin ngana etoza na guerre wana et si la tête sinali fobo. Et loba vient en Fabrigas maestro ceinture noire. Na sala ke mission na lobela ki mutu obino boyebi asala na Congo miliki bona ebite so petit le la na Congo miliki. Ce qui peut avoir suspension est déterminé. Ce qui peut pas bengana soutien impolitesse, ça je sais pas. Na réponda qui est na loba ki na obino boyokaki na tanga comme na été une fois de plus na tanga comme na jamais pour na ana po so fula batute pour y a luka ba fula e a luka succès pas grâce Mbizi a fula e a luka a fula ma alors on fula été yo insecte. Là où tu me regardes, madame, je sais pas si on a bien mademoiselle, on a bien madame, on a bien je sais même pas où est-ce que je peux te classer puisque osa insecte. Omonio tant on a chambre no aura toilette, il y a grâce Mbizi. Non, je peux même pas comparer chambre na toilette à grâce Mbizi parce que grâce Mbizi, toilette na est même pas comparable à chambre oyo la ka. Maman, on a pas so devoir. Au loba français, 5 minutes na français. Soit disons moi na bonne vie. Au coca pour répondre ngaite, ndomi benga animatrice, na micro na caméra. Au coca pour répondre ngaite passeport rouge au banga na bangi sayo pour ana batu na yo oyo au bangi sa nga penda yeba ngo tim koloye sa oyaka nga na ko banga yo jamais pour na yebi yo client makasi ya moto yo mata moto tikala na banyongo te mama ndenge zana na rond-point Willery on a rond-point Victoire on a Bandal bata moto ba yebi yo ya ko mata moto o mata lelo o sali course lelo o futi pété o bisi muta moto yaka na palais na Porsche na yo na bikok wana lalaka obisi muta moto yaka muta moto ke na bikok na yo a zupe mbongo mama yo se comparé nango bosa ni tango monanga ngatambola na moto ta natambola na moto te mama natambola na moto te to andenge mote yo loka okoki ko répondre ngate et loko yo moni yo ça les ande yo tinela nga batu ba menacer nga to kutani ngala yo na boîte ozalaki na mobali na yo mobali non tellement à kraka passeport rouge mobali non tellement à kraka la banane de la presse
ngana ya ko sat na ya na TV pour non sa ki ndumba te na ya pe na TV pour no linga mibali ya batuti na yebi ke mobali na ona azana mwasi na ina ndaku ngana ko linga ete mais soyo o persister ka ya finga grâce mbizi moni bambanda na o bazala na poto bango bana poto esengo futela bango biye mais ngana tozala na kini ngana pe to commencer ko bambanda pour no linga mbal nao na linga et puis na ngala to komi bambanda makasi en plus na yebi solo moko fait gaffe madame je sais pas so na ko bengo nani bon bana poto boyo kangai passeport rouge na ta carrière na nga média en danger omoni yo fi wana peste omoni yo yeba que premièrement d'abord excusez nga bana poto nga so na finga yo na finga côté pour ko finga et éducation na ngate be excuser nga na longoli ko finga so na classé yo c'est pour Grâce Mbizi, oui. Grâce Mbizi, c'est ma patronne, oui. Premièrement, c'est pour Grâce Mbizi. Deuxièmement, je n'ai corrigé au nom de tout le monde que tu as insulté. Au nom de Batunyo, Oyo Finga, Bazala incapable de répondre à yo. Au nom de ma balle, surtout Oyo Panza. Au nom de mi balle, surtout ya Batu. O Basina Bango Balerati, le Lobo Tangisa Mayami, Suna, comment na yo, Yaba Kengai Terminator, Bana Poto, Bapesinga Combat Terminator. Ceux qui ont continué n'ont fin à Grâce Mbizi. Hein, madame? Je sais pas, madame, mademoiselle peste, je sais pas, idiote, je sais pas comment t'appeler, mademoiselle. Ceux qui ont continué, ils ont fin à Grâce Mbizi. Moutalekio, banal loti mukoloye saroya. Manayo, tout ça la combat à cage. Je le dis à haute voix et puis surtout j'ai dit et puis j'assume hein. Moi je suis pas une lâche quand je parle et puis na banga na été pe no banga yo ti na banga ti combat cage ngana yo stylo kak na papier hein maman yo chargé de communication ya Chancel Mbemba o komela ka Newcastle place Chancel Mbemba à Beta o komango ngana pe so 3 mots en français au Komango et puis Natangi tout comme pays au Pesa malabagno soyo le barane belé wana tu te prends pour une starlette déjà quand tu starlette tes artistes basa la film pornographique yo journaliste au sala na Congo miliki o miyebi aussi ko zali mama ngana kombaka je puis na bengi si ba journaliste nyonso tout ya net ne ba tu ba zala témoin na biso soyo gagninga ngana tiki quand des carrières n'angeza no fresh boy je le dis et puis je le répète et puis j'assume na tiki musala TV na vandi chez biso na sala makam nanga mususu ceux qui ont gagné quand na lobi songa na gagné pour na bike no gagné songa na gagné yo o tiki ko finga Grâce Mbizi et puis o tiki carrière na yo ya kindumba parce que tu fais même pas le journalisme toi espèce de peste au ça la même que journalisme yo muta Congo miliki na site archaïque au ça que journalisme était au kata pe carrière na yo ponga no kata en plus yeba que bato yo o tinda ba menacer nga ba yebinga ba yebisaki nga mère singa témoin passeport rouge tala kutu boye azoti na biso to panza paraprise ya mutuka o tambola nango mama yo o panza paraprise ya mutuka nga tambola non en plus mets-le dans ta tête omoni nga tambola bo na banzela nanga ezala na butu ezala na moyi sambela nzambe buka mabolongo na yo buka ba genou na yo et que problème ezwangati mama ce qui problème ezwinga ata yo mutoza auteur na ngoti mais tellement que yo o menacinga yeba que et kolanda yo parce que nous sommes dans un pays de loi nous sommes dans un pays de droit to sala makambo la kan to sala mamuna bête o sala makamuka o ezoyela ona mutu parce que to sala net comme minimiser RDC moi je sais que ce pays c'est un pays de loi yo continuer kaka comme menacinga quand na tambola na ba banda na ba bon marché na ba ma campagne boye problème ezwanga et na mutu na yo pour yo continuer comme menacer ngai yebisa mobile na so continuer na boîte atika ko landisaka misu na ye pa basi asepe na ngapo na mwasi kitoko asepe na ngapo na mwa mke yo sa 8 ans na TV t'as fait 8 ans à la télévision o ko ça va ko sala une année o lingo tromper batu o tromper batu ba yebi tunga na yebi yo maman moi je te connais très bien o sala 8 ans na TV succès ngo comme ko lukonde ya makasi mikolo mais so zonga te ya muke batela ngote maman so moni succès si la pongi vana na ndako no kane na yebi si ngana yo
combakage o gagner nga natiki musala o ya net natiki musala média so nga na gagner yo oui so après natiki et puis bando continuer ko finga grâce mbizi tina suka et puis nga so na gagner yo po tiki média à part ko tika média dans otiki média au vent totiba carrière na biso mibale en jeu madame j'insiste kebana yo na kebisio muninga passeport rouge la banane de la presse na kebisio boyo ko botanga na bengo tatanti omoni grâce mbizo meka grâce mbiza muta niveau na otan grâce mbizi azande niveau moko na makoko o azotinda yo makoko nde mutu aza niveau mona grâce mi yo krosona to sona biso mbale to bata misala ba futaka biso mama to on te paye toi bana pour te excuser-moi puisque Nazaki vraiment menacé Nazaki vraiment menacé pour na moi oyo wa Congo miliki atindaki batu tiba ya kopanza paraprise ya mutu ko ngana tambola nango mais batu wana tellement babiki ngana zala moi malamu ba bisinga ke non passeport rouge biso toko sala ngote mais na kebisio soki yo oyo kate ngana yo tokende tina lifa ba jusqu'à l'infini comme ça total anana gagner bana poto na swiki wana oh site nini oyo site nini Kongolegi ko fiba bonbon Grâce misi la sexy bato balobaki mingi pona grâce Studio NC bato bafinga ki mingi pona grâce la sexy so kitoko mama ya kotale la sexy Dimitri Balodore ya kotale la sexy Ale Django ya kotale la sexy Eriches Kame ya komone la sexy Yena ma César Mazi Claire mama ya kotale la sexy chérie ya kotale la sexy badougou ya kotale la sexy Martin Kapika Tracy Pro la même magique la famille Mizi nos cimes sponsors à Makassi unité d'élite Bomonye la sexy Yemoko Serge Kabamu Adake chérie yari Ide Kongolegi Balisa mwana mokatimbile Kongole mamosaka balisa mwana mokatimbile Johnny Pelé Pastoral Bakatambile Kongole mamosaka Mayebo Lasso Boye pleye baba mabasa Fonchi Dolo Calvin Elengi KPL Sandra Kazadi Christophe Moura Kazadi